that ought to take place in the process of completing the work of redemption that brought Jesus Christ on earth. Tango nazaki kopesa message ya ascension na pesa ki 7 point oyo esengeli eyeba komema eyeba ko compléter to ko kokisa mosala oyo ya redemption ya Jésus Christ. I don't have to go in details, but the 7 points, if I can repeat them very fast, you will hear them. Na lingete na zongela lisusu mais soki na kokota nango na mbango bokoyeba ko comprendre ya. The first point was that it allowed Jesus Christ to go back to his place of glory on the right hand of the Father. Ya liboso ezali ke ascension permettait que Jésus Christ ayeba kozonga nesika na ye ya gloire na loboko ya mobali ya papa. The second thing we say that he went to prepare a place for saints. Ya mibale tolobaki ya ke ipona ko préparer sika pona basantu. And again to make a seat with Christ in the heavenly. Pe ya kendaki po ete ayeba kosunga biso to kosalisa biso to vanda elongo na ye dans les lieux célestes. And he tried to relocate the righteous of the Old Testament into the place they ought to be today. Pe ye akendaki po ayeba kolongola ba Christ ba santu oyo ya Ancien Testament pe komema bango na esika oyo bazali lelo ya malamu. Through the ascension, Jesus got the opportunity to release ministry gifts. Na nzela ascension, Jésus Christ ayebaki ko libérer ba don ya ministère. And again, I told you that it reactivated Jesus' ministry in heaven, which is the advocate or the intercessor. Pe lisusu esalaki ke eyeba kolamusa oyo ezalaki ministère ya Jésus Christ na lola ya kozala intercesseur pona biso. And the last thing I spoke about was the release of the Holy Spirit, where he told them, wait for some time, for a short time, I will send the advocate. Pe yasuka na lobaki ezalaki poye ayeba ko libérer molimo mosantu esika lobelaki bango bozela pona tangu po ngai na kende na tindela bino ya kozala molobe. The Holy Spirit was the last result of the redemptive work of Jesus by going to heaven. Molimo mosantu yende azalaki lokola resultat ya suka na mosala ya redemption ya Jésus Christ tangu ye amemami na lola. And then do you know that the Holy Spirit came to seal the church and they make it practical. He came to seal the church, meaning that the body without the Spirit could be nothing. But when Jesus came, sent the Holy Spirit, now there was life in the church and the church started. Alors sengeli na biso to yeba ete Saint-Esprit to molimo mosantu yende ayaki po ayeba ko sele église atia caché na ye na église pamba te ndako to nzoto sans molimo ezali pamba yango ane sengelaki molimo mosantu to Yesu atinda molimo mosantu po apesa vie na église. So Jesus had to confine the way you are confined in houses today all over the world. He had to confine his disciple in a place in Jerusalem. That place was known as the upper hill. He told them, be here, wait, because in a short time, you will be visited. You will be visited in a short time. You see, he had to confine them. I see many people are crying because of the confinement. It's a moment of blessing. It will be there. But which kind of confinement it is? Alors, obomoni Yesu Masia esengalaki na ye pe ayeba ko confiner ba disciple na ye na esika moko kaka lolenge moko biso lelo toza na kati ya confinement mingi na biso tozolela pona confinement oyo mais Jésus Christ asalaki yango pe na ba disciple na ye esika atikaki bango esika moko alobi na bango bozala awa bokende na nute bolongwa na nute tiki no bokozwa moko. He confined them for adequate preparation. You have to understand very well. He didn't confine them for the COVID-19, for the preparation for a vaccine
which has no meaning. He was preparing them in the upper hill for in the upper room, so that they can receive the Spirit. Confinement au Jésus atiaki bango ezalaki te po a préparer bango to ezalaki po na COVID-19, mais préparation oyo Jésus Christ ayebaki ko tia bango to confinement oyo akotisaki bango ezalaki po bayeba ko se préparer malamu po na koyeba ko recevoir molimo mosanto. He told them this: do not leave Jerusalem until the Father sends you the gift he promised. Do not leave Jerusalem. Do not leave. Confine yourself in the place I left you. The way the Antichrist told you to enter in the houses. Atikalaki ko ba disciple na lobi bolongwa te botika Jerusalem te botika la wana na kata confinement oyo na tiki bino jusqu'à ce que papa ayeba kotinda molimo mosantu bino bolongwa te bozela na esika wana. There was an appointed place. An appointed place. He left them in the upper room. He didn't tell them to go wherever, in the upper room. He left them there and he told them, don't be scared. It was not a scary situation the way you are scared today. What next? What next? What next? No, that one he told them in a short time. In a short time, the gift of the promise will be on you. So indeed, in a short time, on the 31st of May, there will be anniversary of the Holy Spirit. That is next Sunday. Each and every person can once again celebrate the day of Pentecost. Le Jésus-Christ esika atikaki bango na esika moko spécifique. Alobeli bango batika Jérusalem te, batika la wana esika ye atikaki bango pona kozela promesse oyo papa ayebi kosala bango oyo ezalaki ya ko recevoir molimo mosantu. Alors esengelaki na bango batika la wana. Alobi na bango na tangu muke bokoyeba ko recevoir yango. Alors bozela na biso pe na tangu muke na le 31 mai oyo tokoyeba ko célébrer boyeye ya Saint-Esprit. What were the reason of waiting in Jerusalem? Why were they to be together in that day of Jesus told them in the upper room? Why did he tell them to be together? Alors raison nini o Jésus-Christ ayebisaki bango bazala elongo pona nini ayebisaki bango bayeba kozela elongo na kati ya esika wana to na chambre haute esika tikaki bango. Pourquoi esika wana? It was a time of preparation. Ezalaki moment ya préparation. A time also the people should share heart to heart. Moment oyo bato esengelaki bayeba ko partager ko wuta na mitema. The time when people should do what you call self-evaluation. Moment oyo bato esengelaki basala évaluation de soi. Is really Jesus in my heart? Ba esengelaki ba mitala ba tuna, est-ce que Jésus-Christ azakati na ngai? Is it really Jesus my Lord and Savior? Est-ce que Jésus-Christ azali Seigneur pe sauveur ya bomoi na ngai? Is only in the mouth or really in my heart? Azaka na monoko na lolemo to azakati na motema. People are to develop that love, that intimate relationship. Esengelaki na bato bayeba ko développer amour wana ya makasi entre bango. Same mind, same spirit, same Lord. Esengelaki bango bazala na makanisi moko na molimo moko pe mokonzi moko. The people who are united. Bato oyo bazali basangani. They were not divided as the church is divided today in congregation. Even inside one church, people are divided. Bazalaki bato bazalaki na unité, bazalaki na division te kati na bango lolenge tozo mona lelo l'église ezali divisée na ba congrégation na biso, même na kati ya congrégation moko na kati na bango boko mona ba division ezali. The Lord wanted them together so that they can have what we call a divine preparation. Yesu ya lingaki bango bazala elongo po bayeba kozwa moma ya koyeba komi bongisa to moma ya préparation o ya makasi. That is why the beginning of this week we'll have a seminar from Tuesday
I will do it on Tuesday, on Thursday, on Friday. It will just be a week of preparation. Yango wana na début ya semaine oyo tokoyeba kozala na moment tokozala na séminaire oyo tokosala mardi, jeudi, vendredi et kozala vraiment moment moko pona préparation. We shall do it online on Facebook, and we are trying to see if it will be possible also to put it on Zoom. Tokosala yango na nzela ya Facebook pe na nzela ya Zoom soki yango ekozala possible. Are you aware that it was impossible for somebody to receive the Holy Spirit if there was no what we call prior preparation into it? Est-ce que toyebi ete ezalaki vraiment impossible pona bato bayeba koyamba molimo mosantu soki préparation moko te salamaki bien avant? That is why Jesus put them together. Yango wana Jésus-Christ ayebaki kotia bango A Christian must prepare himself to know Jesus Christ, the Lord and Savior. Are you sure that Jesus is your Lord? Are you sure that you have received him in your heart, and you can say that he is my Lord and Savior? Alors, esengeli na moko azala vraiment très sûr que Jésus-Christ azali kati na motema na ye, ayeba koyeba eke ya solo aza vraiment sauvé, pe Jésus azali Seigneur pe sauveur ya vie na ye. Are you regenerated? Est-ce que osali régénéré? Because when you receive Jesus Christ, you receive what we say, the baptism of regeneration. Pamba te tango yo oyebi ko recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, to lobi te yo oyebi ko recevoir baptême ya régénération. What does it mean? The Spirit of God comes on your spirit. You know, man is a spirit. When the Spirit of God, when you receive Jesus Christ as Lord and Savior, He comes in you as a spirit and He awakes your spirit. You become, you are reactivated. Elakisi nini yango elingi koloba ete tango moto ayambi Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi elingi koloba ete Jésus-Christ na nzela ya molimo na ye ekoti na molimo oyo yo ya moto pe eyebi ko régénérer to kolamusa molimo na ye. Adam sinned, the sin became contagious. Man is born with what we call Adam's sin in his life, and then man is dead. Not dead because you are seeing, you can talk, but dead in the spirit. So when you receive Jesus Christ the Lord and Savior, and then at that moment, the Spirit of God, Jesus enters in your heart. It means He comes in the spirit, and He touches your spirit. When He touches your spirit is awake. It lives again. It's activated again. It is no more dead as you inherited it from your father and your mother and from Adam. Boyebi tango moto asalaki lisumu yango ekomaki contagie. Alors moto biso boye to botami na lisumu ya Adam. Alors elingi koloba nini? Tango moto asali lisumu, moto akufaki. Tokoloba moto akufi, tozo vivre, oui, moto akufi, mais akufi spirituellement. Yango wana tolobaka tango moto ayebi koyamba Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi, molimo na ye tango ekoti kati na yo, nde eye kolamusa yo, eye kopesa yo vie lisusu. Alors oza lisusu te oyo ozalaki, oyo yo oyebaki komema ya baboti na yo, ya bakoko na yo. Pamba te sikoyo komi eloko ya sika, tango molimo ya Yesu ekoti Paul addressing the Corinthians in 2 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17, he says this: but whenever someone turns to the Lord, the veil is taken away. The veil is taken away. 17, for the Lord is the Spirit, and wherever the Spirit of the Lord is, there is freedom. There is freedom. Dans la mokanda ya 2 Corinthiens chapitre 16 verset 17 na 18 tomoni kuna Paul abandaki koloba boye alobi
tango moto ayebe koyamba Yesu Kristu voile oyo ezalaki kokanga ye oyo ezalaki kofinika ye esili kolongwa alors tango mwana na Nzambe to Yesu akoti kati na yo molimo na ye koti kati na yo balobi esika molimo ya Nzambe ezali liberté pe ezali alors yo okomi libre. Do you see that the veil is a sign to tell you that your spirit was not able to perceive God in His fullness, and even your mind is blocked, your mind is dark. But when God comes, the veil is removed. This means your spirit is free, your mind is free, your life is free. You can perceive the things of God. You can understand that is why if somebody is doing what he's doing without knowing God, don't worry. It's because he has still the veil. But today, you who's following me, if you are here, you are not saved, know that we must receive Jesus for the veil to go. And without it, I'm repeating again, without that, the Holy Spirit, you cannot remain awake. The awakening is only in Jesus. Alors, tango tozolobela voile wana elingi kolakisa nini? Elingi kolakisa ete tango tolobi moto oyo ayambina no Yesu Kristo te azali lokola moto oyo azipikami na voile wana elingi koloba eke yo oyo yebi Yesu Masia te okoki pe ko percevoir yete to ko comprendre yete na lolenge oyo esengeli parce que bon moto na yo ya bonzambe to mayele na yo ezali limité ezali bloqué yango wana tango voile wana elongwe ndeza lokola molimo na yo sikoyo efongwami ozwi bososoli ozwi mayele pe oyebi mena ko yeba ko comprendre pe ko percevoir Jésus na ndenge without the awakening of that very Christ spirit in you, it will be impossible or difficult for you to receive the baptism of the Holy Spirit. The reason why the gospel has to be preached, the gospel that you have to come to convict you, to give you the truth, to understand and to accept freely, not being forced, to accept freely that Jesus comes to your life. Alors, sans kolongola voile oyo ezali difficile pour la moto ayeba ko comprendre. Alors voile wana sengeli elongwa po yo oyeba maintenant ko comprendre pe ososola Yesu Kristo pe makambo na Yesu Kristo. Alors yemo konde Yesu moto sengeli asalisa yo po yo oyeba kozwa bososoli wana. Even Jesus, before he went, the Bible says he breathed on his disciples. What was the reason to breathe on them? He breathed on them so that they can receive. He told them, receive. Read in the book of John, I think John 20 something. If you read the book of John, he breathed on them to show that Jesus has the power of creation. At the beginning, God the Father took man, took the Son, did whatever he did. He breathed for man to receive the Spirit, and he became a living being. So he breathed on them that day to show that I am now in you. I'm now in you through the Spirit. Whatever was in you is now new, because that breath of mine in you is a new thing. Na Bible bazoyebisa biso eke Jésus Christ ye ayebaki ko souffler na ba disciple na ye elingi kolakisa nini ezomonisa biso ete Yesu alingaki alakisa ye azali na pouvoir ya ko créer ye azali na pouvoir wana. Alors soki totali ne bandeli tango Nzambe ayebaki kokela moto Bible ezolakisa biso eke tango azwaki mabele asangisi pe akeli moto azalaki na pema te kasi ye Nzambe ayaki asouffle to apemi pema oya ye na moto po moto ayamba molimo azwa vie kati na ye. Alors lolenge moko Jésus Christ tango ye asouffle na ba disciple ni koloba eke azalaki kosala transfert ya molimo oya ye kati na bango. Alors oyo yo zalaki ezaso sur lolenge wana te pamba to komi ya sika po yambi molimo ya Yesu. The ground of your heart, the ground of the heart of the disciple
was prepared. It means the ground of the human spirit. The human spirit, which is in the heart of a man, the inner part of the heart of a man, was ready to receive the shock absorber when the baptism will come. The baptism comes with power. I'm repeating again, with power. With that shock absorber in you, it is hard for you to contain it. So it's a mystery. The Lord has to come himself in the heart to become the shock absorber in you. To become the shock absorber. Jesus himself becomes the shock absorber, so that when the baptism comes on you with that power, it will not destroy you. That is it. In the cars, they put shock absorber so that when shocks are there, you just feel like there is no shock. That is why you receive Jesus Christ, the Lord and Savior, to renew you, to create a shock absorber in you. Tolingi toloba boye Yesu Kristo liboso ayeba kotinda toko libere molimo mosantu kati na bayekoli mitema na bango esengelaki ezala préparé, mitema na bango esengelaki ebonga liboso bazala préparé pona koyeba koyamba molimo mosantu yango wana toyambaka Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur ko ye aya ayeba ko renouveler biso tangu biso sko tozali renouveler nde toyeba koyamba molimo mosantu. Alors tangu toyambi molimo na Yesu eza lokola biso tozali koyamba oto bengaka amortisseur, n'est-ce pas? Amortisseur moni amortisseur nde yango eyaka po eyeba ko supporter ba choc ba choc mutuka ekoki kozwa to ba charge amortisseur ekoyeba ko soutenir yango. Alors Jésus Christ molimo na ye to Yesu Masia koyamba kati na biso azali lokola amortisseur ye ayepo tango biso to koyamba siko molimo mosantu na nguya wana toyeba ko supporter yango. Do you know that the gospel has to be preached first? Then when the gospel is preached, the people are convicted. Like in the day of Peter, the people are convicted. They say, what can we do? Then Peter told them, you need to be baptized. When they are baptized now, the Bible says after being baptized in the water, then the Holy Spirit came. The Holy Spirit came. When he came, the people were rejoicing that day. Peter had to preach. Paul had to preach to people. You don't go there today, receive the Holy Spirit. No, he had to preach to people the gospel of the truth, the gospel of the conviction, the gospel that can cause them to know the bad and the good. And then that's how things went. Anybody, Philip, when he went to the people at that time, he also ministered the gospel. John and James went now to minister about the Holy Spirit. No bomoni esengela kite na Pierre akende kaka mbala moko atea bato yebisa bangwale to ayebisa kaka bato mbala moko boyamba molimo mosantu esengela ki na bonne nouvelle to message ya Nzambe eyeba kote ya maliboso po préparer batu préparer mitema ya batu bongo nde sikoyo batu bazwa conviction na nzela ya conviction wana nde bakoyeba sikoyo koyamba molimo mosantu lolenge moko na tango ya tango Pierre ateyaki liloba ateyi pe liloba wana eyebaki komema conviction kati na batu nde batu wana siko batuni ye siko to sala nini Pierre alobi na bango esengeli na bino bondima pe bozala baptisé. Alors tomoni pe lolenge moko Philippe ateyaki liloba liboso tomoni pe James bango nyonso wana donc liloba esengeli eteyama batu bazwa conviction nde sikoyo tomemi bango na nzela ya bate. You say Peter doubted even to go and minister to a man called Cornelius. Cornelius was a military man, somebody whom people don't believe he received, but this man gave his heart to God. He listened to the word of God. He was God-fearing, and because he was God-fearing, God Spirit to Peter, and Peter went to him, and Cornelius and his household, they received the Holy Spirit. The conviction of being to the gospel, or being a child of God,
is number one, and then the Holy Spirit comes number two, so that you can be filled with the Holy Spirit. Tomoni awa Pierre ayebaki na nzela ya Molimo Mosantu kokende koteya mutu oto bengi Cornelius. Alors ateyaki ye liboso tangu ye ateyi nde Bible ezolakisa biso eke bango bayebaki kozwa conviction na nzela ya liloba pe bayebaki sikoyo kosambela mpona bango pe bazalaki baptisé. Alors eloko ya liboso ezali nini esengeli kozwa conviction kozala mwana ya Nzambe nde nsima nango Molimo Mosantu akoya. Read in the book of Acts chapter 2. Tokanga na mokanda ya Acts chapitre 2. You will read in the book of Acts chapter 8 from verse 4 to 25. Okotanga na mokanda ya Acts chapitre 8 verset 4 to 25. 4 20 na 25. You will read Acts 10. Okotanga na Acts 10 verse 1 to 15. na verset 1 na 15. 45 to 46. Na 45 pe 46. And you'll get clarity on those things. Pe okoyeba kozwa clarité na oyo na uti kolobe. The Spirit of Christ must first come in you when you receive Jesus Christ. Molimo to esprit ya Jésus Christ esengeli premièrement ekota kati na yo tango yo oyambi ye. Once the Spirit of Christ in you, already you are a candidate to the baptism of the Holy Spirit. Alors tango esprit ya Jésus Christ to molimo na ye ezali kati na yo mbala moko to automatiquement yo zali candidat ya baptême du Saint-Esprit. You already have the baptism of regeneration. Parce que yo ozui déjà baptême ya régénération. Meaning that you are active. Et là qui c'était ozali active olamuki. Your spirit can sense. Molimo na yo ekoki ko détecter. Your spirit can perceive. Molimo na yo ebi ko zokoka ko percevoir. At that moment when the Holy Spirit comes, you will sense that there is a new presence, a force that has come to me. Alors na tango na tango Molimo Mosantu akoya akoti kati na yo okoyeba ko percevoir ko yeba eke eloko ya sika nguya makasi ekoti kati na yo. Do you know that when Jesus enters in your heart is the incarnation of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oyebi ete tango Jésus Christ ya sili kokota kati na motema na yo ye azali réincarnation ya papa pe ya Molimo Mosantu. In every affair of the universe, of the world, they interact. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Alors na makambu nyonso to na ba faire nyonso tu ya mokili oyo papa mwana pe Molimo Mosantu bayebaka kosala musala elongo. When the human spirit is revived now, its original potential, what God wanted in the Garden of Eden, when you receive Jesus Christ, that original potential comes back. Tango molimo ya yo moto ekomi régénéré na moma wana ba potentiel oyo Nzambe atia kati na yo ezali ya solo oyo ye atia ko banda na jardin d'Eden e bandi ko lamuka to ezongi en vie. What were those potential capacities which God gave the human spirit? One, it was sensing. You sense things. Alors ba potentiel wana oyo Nzambe atia kati na mutu ko bande bandeli ezali nini ya liboso atia kati na yo capacité ya koyeba ko sentir. Two is seeing, to see through the human spirit. Ya mibale ezali komona omona à travers esprit humain. To see what? To see things in the spirit. To komona nini? Komona makambu kati na molimo to dans l'esprit. And you can hear the things in the spirit. You can understand God's will in the spirit. Now, those things were dead through Adam's sin, but when you see Jesus Christ, they are stirred up.
Alors ba potentialité oyo nyonso ekufaki kati na biso na nzela ya lisumu oyo ya Adam, kasi tango molimo na Yesu ekoti kati na biso yango elamuki. So that now that those things are awake, by the fact that the Spirit of Jesus has entered you when you receive Jesus Christ, now when the Holy Spirit will come, He will give you the fullness, the power to move. Lo sikoyo ba potentialité oyo to makambo nyonso elamuki kati na biso tangu Yesu Kristo pe molimo na ye ekoti evandi kati na biso. Alors sikoyo tangu molimo mosantu aye kati na yo, Yesu ko akoyeba kopesa yo makasi nguya oyo sikoyo oyeba kotambola na nguya wana nyonso. Can you say amen? Est-ce que tokoki koloba amen? Do you know, at this moment when I'm talking, I feel something very good. God is spirit. He can only interact with the spirit. I'm repeating again. Do you know that God is spirit? When I talk God, that's what the Father, the Son, the Holy Spirit, the Spirit. He can only communicate in the Spirit. You understand? He can only enter in you through the Spirit. And everything you can sense them in the Spirit. You can hear them in the Spirit. You can see in the Spirit. You can understand in the Spirit. You see how great God is and how lovely He is and how He loves you. Nona moma oyo nazoloba naza vraiment nesengo mingi kati na ngai. Est-ce que toyebi ke Nzambe azali molimo pe ye ayebaka kaka ko communiquer na oyo ezali molimo. Tango nazoloba Nzambe nazoloba papa mwana pe molimo mosantu, ye azali esprit pe a communiquer na oyo ezali esprit. To miss the Holy Spirit is half death. Kozanga molimo mosantu ezali kokufa. You cannot enjoy Christianity. You cannot enjoy the God who created you. Very difficult to interact with them. You will go from a fake prophet to true prophets. But if your spirit is sensing, if your spirit is awake, you will know this is a false prophet, this is a true prophet. This is a true man of God, this is a fake man of God. This is a true woman of God, this is a fake woman of God. Take this message serious because the time has come when God wants to awake you as I'm talking. Alors tika ete tozwa message oyo na série nyonso pamba te tango esili kokoka oyo Nzambe alingi ala musa yo oyo nazolobela yo ozolanda. Let your human spirit be renewed. Tika esprit na yo ime eye bakozala régénérer et la muka. Let the sense of intuition become active. Tika ba sens na yo intuition ekoma active. Let your consciousness and the subconscious be awake. Tika ete subconscient na yo na conscience na yo elam. Let the sense of the perception be renewed. Tika sens na yo ya perspection. Pas tout passif. Sens na yo ya ko percevoir eye bakonam. May God help you during this week as I move on in the seminar we'll have. Alors Nzambe asalisa bino na semaine oyo ndenge ya kosunga biso to banda séminaire. On Tuesday na mokolo ya mardi at exactly 7:15 p.m. time of Kenya. Toko banda yango na 19h na area Kenya. And it is 5:15 here in DRC. Yango ezali 17h ya Congo DRC. I don't know in America, I don't know in France, but this seminar on Tuesday, on Thursday, on Friday will prepare you to be awake. On a habité en Amérique, on a habité en France, mais séminaire oyo toko banda et pour préparer biso pour na recevoir molimo mosantu. Dear brother, dear sister.
ndeko mwasi ndeko mobali The Lord told his disciples, do not leave that place. Jésus-Christ ayebisaki badisiple na ye boyeba kokite esika oyo te. It does not mean exactly as I'm talking for you not to walk during this week. Elingi koloba te ndenge nazolobela bino ke semaine oyo botambola te. Let your mind, let your spirit, let your soul be focused on the things of the Holy Nalingi Spirit. koloba boye tika bapense na yo, tika esprit na yo, tika makanisi na yo nyonso tu ezala focaliser na Jésus-Christ pe na makambo ya And Yesu be Kristo. ready to be the vessel that can be rebaptized for you who are not baptized, for those who are not baptized to be baptized, for those who are baptized to be reactivated. Pe yo ozala vase oyo ezali préparé ezali pona ko recevoir molimo mosantu to yo ozala rebaptisé pona ba oza déjà baptisé pe o baza baptisé te po ozwa baptême ya molimo mosantu. And you who have not received Jesus Christ, you don't have that chance, you don't have that opportunity. But now I want you to prepare yourself to receive Jesus Christ now, if you are there. Na ba oyo nan boyambi Yesu Masiya te yo oza na chance te ya ko participer na makambo oyo. Mais ina pesa yo chance sikoyo soki yo ozali wana po yo pe okoma parti to ozala na part na yo kati na makambo oyo. Because the key to the baptism of the Holy Spirit starts by receiving Jesus Christ in your heart. Parce que clé ya ko recevoir Saint-Esprit et bandaka na ko recevoir Jésus-Christ comme Seigneur et la revisiter. The way Samson was revisited by the Spirit of God. Lolenge Samson azalaki revisiter na molimo. Father, in the name of the Lord Jesus, Papa na kombo na Yesu Kristo. I thank you and appreciate you Natondi pe na komisio. for that brother, that sister, Pona ndeko mwasi ndeko mobali. for that young person, that teenage, Pona bato bana na biso to ba jeune homme na biso ba jeune who have followed this word of God. balandi message oyo. We know that God today we have understood Toyebi ete Nzambe lelo oyo biso to comprendre that the platform is prepared in our hearts. ke tosili deja kobongisa esika na mitema na biso. When Jesus ascended to heaven, Tango Jésus-Christ ye amataki na lola. he took captives captive Ye ayebaki kozwa bakangami nyonso tu. and brought them to heaven. Pe amemaki bango na He lola. prepared there to send the Holy Spirit. Pe abongisaki pona koyeba kotinda molimo. My Mosantu. prayer today, Losambo nanga moko na lelo. may you cause each one of us Yo osala yeke moko na biso. to do a very sincere evaluation Moko na biso ayeba kosala if we are examen de still in soi the faith. na kati na motema toyeba soki tozali kaka If the kati Lord na Jesus foi. is always with Soki us. Jésus-Christ aza kaka na biso. God, I pray Papa na bondeli that we shall be ready ke biso tokozala prêt to be awake ya kozala in réveillé our human spirit, na kati na ba esprit na in biso our humain. human spirit, Kati na bakati na that the esprit Holy humain. Spirit can come and visit Molimo us, Mosantu ye ayeba lisusu and kokota bring kati us na power, biso. Pe apesa biso bring us nguya. power Apesa biso nguya. that will cause us to move, Oyo koyeba ko permettre biso ya to kokende preach the gospel kote ya liloba in Jerusalem, na Jérusalem, in Judea, na Judée, in na Samaria, Samarie, and in many places in the extreme of the world. pe na mosika to à l'extrémité de la terre. Father, I pray Papa na bondeli at this moment, na moma oyo any brother, any sister ndeko moko ndeko mwasi who has mobali, followed this message oyo alandi message to oyo get a total change ayeba kozwa changement total in his understanding of na Christianity, nzela na ye ya koyeba ko comprendre vie chrétienne, to understand ayeba ko comprendre who God is, Nzambe who azali Jesus nani, is, Jésus-Christ who the azali Holy nani, Spirit is. Molimo Mosantu azali I nani. pray in the name of Jesus Na bondeli na kombo na for Yesu Christ. those who are in the Pona hospitals ba oyo baza na bopito to be healed, bazala guéri. be it COVID-19 Ezala na maladie ya COVID-19 or any other kind of sickness. to maladie nyonso tu ya I lolenge pray nyonso. for the healing of Jesus. Na bondeli po te guérison oyo ezali kati na Jésus-Christ. Those who are following this message, Ba oyo bazali kolanda
na message in oyo this audience. na kati ya audience oyo I pray for the healing, the miracle healing, tika bazwa guérison miracle, the physical healing, guérison physique, the psychological healing, guérison the psychologique, spiritual healing. guérison In the spirituelle. name of the Lord Na kombo na Jesus, Yesu Kristo. I declare Je déclare that the hand of God que loboko that na is Nzambe, powerful, oyo ezali na nguvu that moves everywhere, oyo eyebaka kotambola bisika to nyonso, move in that hospital, eyeba to kotambola move na in that bokito wana, house, na bandako wana, to move in that office, na babiro wana, and bring change. pe emema changement, Bring change. emema changement, The conviction emema in conviction the life of that brother, kati na vie ya the papa life na of that mobali sister, wana, na vie ya mwasi wana. and God Almighty. Nzambe papa na Glory mbia, and honor shall go back to you. gloire honneur ekozala nyonso Glory ya and yo. honor shall go back Gloire to you. honneur ekozala nyonso ya yo. We shall magnify you Tokokumisa yo. in Jesus' Na name. kombo na Yesu In Kristo. Jesus' name. Na kombo na Yesu We Kristo. thank you, Jesus. Topesi yo merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. I want to tell you one thing. Nalingi nayebisa bino liloba The moko. message will be in Crisco Remnant in Facebook. Message oyo kokomona yango na Crisco Remnant ya na Facebook. And you can go to my YouTube, Simon Gizulu, Pe lisusu kokomona yango na YouTube na ngai yo ezali Simon Gizulu. and you can also go to Gracia Masamba Pe okoki TV. lisusu komona yango na Graciano TV to Gracia Masamba TV. So that is why I'm telling you, God shall bless you and is blessing you. Alors yango nalingi naloba eke Nzambe akopambola bino pazali kopambola bino. In Jesus' name. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Shall meet in the seminar. Amen. We are going to have a seminar on the impact of the Holy Spirit in life. To kozala na séminaire moko oyo ekolobela impact ya Saint-Esprit na kati ya vie ya moto. How the infilling comes in a person, Lolenge nini Saint-Esprit ayaka kotonda kati na moto. for those who are baptized, how they are once again revived, Na ba oyo baza déjà baptisé du Saint-Esprit, lolenge nini bakomaka rebaptisé. we are going to talk of all those things. Na tokolobela makambo wana nyonso. On Tuesday, Tokosala yango mardi, on Thursday, le jeudi on Friday, et vendredi. and if we agree with you that we need to give you some key things, we can even go to Saturday. Alors, soki to yokani entre biso ki bozana posa peut-être to pesa bino ba élément moko clé, alors to ko mema yango même jusqu'à samedi. It will be at around, as I said, 7:15 p.m. in Kenya. Donc to lobi kozala na na biso ezali 17h15 ya heure ya Kenya. 19. It will be at 7:15 p.m. in Kenya, 19h15 na heure ya Kenya. and 5 here in 5:15 here in DRC. 17h15 na heure na biso awa na République démocratique. And you can convert for other countries like in Australia, in America, you can convert. Alors bisika nyonso bozwami Amerique, Australie to wapi okoyeba kaka kosala ndenge nini batan yango ekosala. It will be a fantastic message. Alors tozo tia confiance na Nzambe ke kozala And message moko I'm fantastique. praying that I will be sending the message quite a bit. Immediately I minister, I will send you a message. Alors nazo sambela eke après koteya na kotindela bino ba message wana ekolanda bino. So you can read quickly. So po yo oyeba kotanga yango. And by tomorrow you will have prayers you can be making day by day. Donc kobanda lobi to kobanda mokolo ya lobi na kotindela bino ba prière oyo bokobanda kosala chaque jour. If you don't have my address I gave you, send on my WhatsApp your WhatsApp address, which is +254 711 188 193. That is my WhatsApp, and then I will send you that prayer. Alors soki oza na adresse na ngai ya email te okoki kotindela ngai adresse na yo ya WhatsApp. Na WhatsApp na ngai oyo ezali +254 711
88193 wana nde ezali adresse na ngai ya WhatsApp. Tinda penga na kotindela yo ba prière wana. That prayer is a guidelines on how you can pray. It is not really like pray, but we give you guideline on how you can pray. Alors prière wana ezali beaucoup plus ko pesa yo ba directive comment ko prier. So that you can be filled. Po yo omi bongisa oyeba kozala rempli du Saint-Esprit. You can be Saint-Esprit. refilled. Ozala rempli du Saint-Esprit, ozala revisité, rebaptisé. May God bless you. Nzambe a pambola bino In Jesus' name. na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen.